Yango esali vraiment pasi parce que MG 30 aza na ba inquiétude pona Cindy le cœur bozo etouffer Cindy asala musala naye comme il faut donc Cindy po abima il faut bopesa ye droit donc nakoloba ndeni permission po abima bino moko boye Koffi Olomide que Cindy ye moko abima babetela abima akende wapi babeta musique comme ndenge mais moto azosala album ah est ce que MG 30 na Cindy le cœur bato excuse nga babotama mokolo moko on peut être des amis bakutana na mokili. Mais tobotama jour moko te. Ba na différents dates d'anniversaire. Bango mibale. Babotama pe na papa moko te. O comprendre? Soki toke au-delà, baza ba master mais baza famille moko te, ekolo moko te. Donc quelque part, muna moto aza na chemin ya droit ya kolanda oyo ye alingi. Pourquoi ya ko s'acharner boye? Si c'est réellement le cas ozoloba, je suis désolé. Mais je 30 avec beaucoup de respect encore unième fois. Faut plus faire ça omoni Cindy aza sœur na yo aza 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 sœur na yango a se sentir léger kasi te pourquoi pas Cindy azo bima abeta ndenge esengeli parce que peuple pe eza besoin na ye ye moto azo bima azo beta wapi mais j'ai 30 comme yo olingi Cindy yo exemple nini opesi po yo deja obima yo moto obima obeti wapi non problème eza nini baza na même nini te ye peut-être azo s'embrouiller na musique asala succès lisusu Cindy wana olobi wana aza na ba réseaux sociaux te soit disant ndenge yo olobi mais wana selon ye soit disant oyo aza na nini te mais Cindy moi je t'informe ba président balongolelaka chapeau tokendaka tobetaka na Afrique bakonzi bavandi tobetaka nini so atiaka atiaka ye moko awa Cindy Le Cœur ya concert au Grand Hôtel tomonaka tomonaka scandale scandale ye moko yebisanga fi nini atiaka ye moko mpo ba sœur chrétienne ye moko 50 $ abuki salon Congo donc c'est à dire quoi atika kosala bongo ezosala mabe omoni moi naza na mposa oloba nde mabe te mais nazo respecte mpo aza être femme amitia na place na ye ba JB bakozala le grand mopao le grand mopao akozala JB akozala Fally akozala Wera akozala Héritier akozala Robini akozala Fabricas akozala euh, banani lisusu babil banani wana eza famille musicale comprendre eza eza loin de là eza nzembo ya singila peut-être so singila aloba bon je pense pas eza ndenge mona koloba ton ex c'est ma femme moi le grand mopao alobi bien jeune homme il s'adressait à singila jeune homme ton ex c'est ma femme. Mais jeune homme aloka kofi euh, JB Mpiana azali mpe leki na ye jeune homme akobenga mpe JB Mpiana teke petit frère na ye ndeti bon pourquoi botie pourquoi botie kaka président ye ndeti président Werrason mpe ndenge aza na bokobenga pourquoi bolobi ye te pourquoi bolobi mpe Fally Ipupa te pourquoi bolobi Héritier te pourquoi bolobi Ferre Gola te pourquoi bolobi Fabregas bokoki obamba non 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 Congo botika ko abuse botika papa chéri azo préparer album na ye Monatie botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba, na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette La Fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Ba émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Pour information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika. Bienvenue sur votre chaîne internet Congo Température, Congo Température de Mama Rosette La Fleur d'Ambour depuis Allemagne. C'est bien moi Dorcas Bolokoko, la branchée de la presse congolaise. Tozara wana toujours pour na travailler comme il faut kosala bino musala ndenge esengeli toza ba domestique na bino kaka ndenge tolobaka donc na musala oyo tosalaka tolobi non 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 banda makambo ya grand mopao ebandi Congo température nanu elobeli yango te donc cette fois-ci il faut toluka membre moko ya ya quartier latin ya Koffi Olomide po toloba mambo oyo s'est passé na quartier latin donc toza na Merveille Rambo oyo tokobeta na ye masolo ndenge kaka ezalaka donc toyeba vie ya quartier latin est ce que santé ya quartier latin mikolo eza malamu selon makambo oyo eza ebima donc toza na Merveille to na opesa ye déjà mbote bonjour Merveille Rambo. Bonjour hein, la branchée mm. Waouh la branchée donc napesi yo mbote ebele napesi bato tu baolanda biso mbote ebele donc voilà quoi. Boni santé. Très à l'aise, très très à l'aise donc euh, rien. Voilà quoi. Boni à l'aise là, par la grâce de Dieu, le boss séjour à Paris. Donc aza na Paris, osala mwa finition ba boulot moko boye donc ndenge ezalaka kaka bientôt akoyela biso donc il séjourne très bien quoi. À l'aise. Mais Merveille Rambo tokota directement na actualité, donc po esepelisa fiston Kankala, hein, le roi de tous les batandu. Donc actuellement actualité, tomoni Koffi Olomide auti koyemba na Sengila oyo azali bongo mwana na ye, tokoloba comme petit frère, comme mwana. Mais nzembo wana, ndenge bato bazojugela yango, nayebi te soki déjà oyoki ke nzembo wana eza, on dirait adédire yango na JB Mpiana. Mwa makambo eza mpona JB Mpiana. Wana alobi bongo Singila to nani? Bongo yo olanda yango te? Nani alobi bongo? Bato bajuge bongo ti. Bato te, non, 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 rôle de là, JB aza, napesi ye mbote, aza artiste musicien ya Congo, donc aza na âge, c'est le petit frère du grand Mopao. Omoni lelo so bayebi batia bamusique ya Congo, basala réunion, je pense que ba JB bakozala, le grand Mopao, le grand Mopao akozala, JB akozala, Fally akozala, Wera akozala, Héritier akozala, Robin akozala, Fabregas akozala, banani lisusu, babil banani wana, eza famille musicale, comprendre. Eza loin de là, eza nzembo ya Singila. Peut-être so Singila aloba bon, je pense pas. Yo molanda no badire wana tobanda mpo tokende. En fait, eza barumeur. Omoni na Congo eza na bato bazwaka elongi moko ya yo, ya lokola yo lia nayaki, bazwi elongi moko, babambi yo. Yo oza na batri na sere na biso Claudia Sasuikia, napesi ye mbote, comprendre. Bakozwa video moko ezoswana na motu, babambi mamo o Claudia ye wana azoswana na nzela, mais eza ye te. Donc c'est-à-dire eza Singila. En fait, azobeta histoire, eza ya vie ya Singila, eza logique. Azobeta, eza ndenge mona koloba "ton ex, c'est ma femme". Moi te, le grand Mopao alobi bien "jeune homme", il s'adressait à Singila: "Jeune homme, ton ex, c'est ma femme." Jeune homme aloka Koffi, JB Mpiana azali mpe leki na ye. Jeune homme akobenga mpe JB Mpiana teke petit. Te, ndeti bon, pourquoi botiaka président nie ndeti président Werrason mpe ndenge aza na bokobenga? Pourquoi bolobi ye te? Pourquoi bolobi mpe Fally Ipupa te? Pourquoi bolobi Héritier te? Pourquoi bolobi Ferre Gola te? Pourquoi bolobi Fabregas? Bokobamba, non, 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 Congo, botika koabuse, botika. Papa chéri azopréparer album na ye, comprendre, asala album ne mo. Lelo la paix est plus forte que la guerre. Mondi pendant que bato batomboli mandoki te, biso kotombola mandoki te. Moi, suis le généraux, le général Bediago qui parle, vous comprendre. Donc botika mpe, azopréparer album na ye, aza mutu makambo tu te bobambelaka mutu bongo. Non, non, ce n'est pas bon, vous comprendre. Le grand Mopao, je pense pas chaque jour alamuka aza na calcul moko ya mabe mpo na artiste moko quelconque. Non, non, non. Koffi Olomide asalaka nzembo ne mpo na bato. Yebi nzembo wana, combien de vie ya bato etouche, etouche na ye na yo ye mpo kozala na ex no moko boye, akoma mobali peut-être ya sœur no Gloire Olangi to ya sœur no nani oyo. Eza logique. Neti nga ba ex ne ve moko mpe ayebisa nga na biso eve na bi ah ve aza mwa mokonzi na biso, ah ve wana momi na nga bovandi na ye te, abi na nga: "Ah petit, c'est ton ex, c'est ma femme." Nakotana, comprendre, baza mokonzi na bona ntanga kombo na biso, eza vérité. Ayi fi momi fi wana alaki momi na nga, de ekweleli na nga moko de eza eloko moko te. Nakoloba legamu, nakoyebisaka: "Ah Mopao, ndeni otake ngai mpo mama te." Eza alobi, en plus il parlait à Singila, c'est l'histoire au Singila nango, sauf kaka que le grand Mopao atie baapport. Omoni que le grand Mopao est en plaire. Donc en fait, il avait dit à Singila, la chanson doit accrocher comme eza bien. Moni le grand Mopao susi ezalaka na nzembo, ezala bien, nzembo ezalaki bien. Titre nzembo eza "La femme de quelqu'un". Voilà, so botali eza première partie na deuxième partie ezocontinue. Donc bas'adresse na ye te, botika grand poete bina dama avanda na ye calme, quoi. Donc voilà. Mais so totali lelo, tomonaki Koffi Olomide azalaki malade, hospitalisé. Tomonaki frère na ye, ndeko na ye Zakari Bababasi ayaki kotala ye. Bojugeaki yango ndenge nini, bino moko bato bozalaka na Koffi? Eza geste de paix, geste de joie, acte de bonne volonté. Omoni lelo ve na biso Zakari, toza na esengo, merci. Asali acte moko ya bien, acte moko bien, koya kotala les grands Mopao. Donc ça fortifie, hein? Ça fortifie. Donc voilà, ça fortifie. Donc mpona dévoiler la bato, ye moto ayebisa le grand Mopao alata lunette. Omoni lunette, bato problème, bato: "Ah, le grand Mopao, beauté eleki." Bato baodéclare mikolo fo: "Ah, grand Mopao doza ata beauté bogar." Oyebi ke le grand Mopao zota clip asingila, so tali bo osanti ke grand Mopao eza ma clip, osanti ke Singila alati kitoko, as'incarne, osanti ke Singila la beauté. Ozwi sikoyo le grand Mopao, otali ma ta beauté aza nango. Soki oyebisanga moto abongo ma, pourquoi ozala aimé te? Pourquoi ozala critiqué te? Parce que Koffi a des merveilles. So otali ye boye, il est beau, il a de l'argent, il a la tête, il est fort. Donc aza na babiloko. Nzambe mpe bato bongo, eza bato mo baenvoyé de Dieu, batindaka bango mpamba pamba te. Na siècle mo bokozwa ye mbala moko, ocomprendre. Grand Mopao aza envoyé de Dieu. Donc aza mutu moko yango moni babengaka la légende, la légende vivante. Donc napesi ye mbote place azali. Donc c'est-à-dire Zacharie, coup de chapeau na ye, asali mosala be, ayotala ve na ye. Donc voilà, biso esepelisi biso. Donc eza geste moko ya bonne foi, tosengi ye merci. Omoni, la paix est plus forte que la guerre, comme dit Fabregas, ouais. Voilà, donc na comprendre que idéologie ya Fabregas ekomi ndenge mpe bato nyonso. Donc ti epa Mopao, idéologie ya Fabregas ekomi. Ekomi te, koloba wana kolobi mabe. Ezalaki nango bandaka, mais banda osalela yango te. Depuis Fabregas alobi yango. Eza na seul artiste oyo asalelaka mpe na Congo, c'est Koffi Olomide. Bato tu bayebi te, preuve ane aza le seul vieux oyo bapeti bayaka na palais. Bon, aluka mpe na Aza na mwana te. Koffi aza papa, aza na problème ne te. Peut-être aloba nde Ferre. Ferre aza ye moko aloba ngo na émission moko natalaki, abi aza mwana. Quand on parle de Koffi, oyo otiaka komba Ferre te. Ferre aza mwana, aza na problème te, aza na problème na Ferre te. Non, bakusu bakutani, le grand Mopao, oh mon petit, le grand Mopao aza vie na bango, azalaka na problème na bato te. Ferre wana, so oyebisi le grand Mopao, yeyo zwa munduki, obeta, abeta te. Mpe na Wazekwa. Wazekwa babengana makambo to ata Ferre wana. Ferre wana numéro le grand Mopao, le grand Mopao na numéro Ferre, ocomprendre? Baa na ba WhatsApp, ocomprendre? Donc aza vie na ye, eza nango kaka ke lelo na Congo omoni défaut wana déjà Fally abomango. Naboyi te nabeta lisolo, bato bakokende na ndenge moko mabe, mpona éviter te, mpona éviter polémique. Donc allez-y comprendre. Donc c'est à dire, omoni lelo de grand Mopao azalaka bien na bato. Omona Robinio Mundibu azo évolue bien, grand Mopao azokumisa ye. Fabregas, bino tu boyebi. Héritier Watanabe, il est félicité tout le temps par le grand Mopao. Donc c'est à dire, verambo aza na prosa jeunesse. Fally Ipupa idem, aza na mwana oyo apesa nzela, bato tu balanda Fally Ipupa, comprend? Donc voilà, aza na problème na moto. Biso déjà PDG ezalaki elobi te ke o po Fabregas abila pe plus fort te. Biso tozalaka deya na pe, tozala na problème te. Le grand Mopao, mise nyonso so okutani, opesi ye mbote, azwaka, aza ya na bango ti. Pourquoi papa Lutumba, l'air question na représente ayaki un peu elere azalaki en vie, bato tu bando ya vers ye? Pourquoi? Parce que opesi honneur wana kaka vie, ndenge moko bamusicien félicitation bapesaka grand poeta Gbada. Donc voilà, Ferre ayebi nzela Mont Fleury, eza mbala liboso te ya Mont Fleury, eza plus de 100e fois ya pale na ye. Donc soki aye, aye otala le grand Mopao. Donc voilà, so baannonce Ferre Gola, bafongola les portes. Donc rien à dire, aza mwana, botika mpe quelque part ya lokola bozobimisa mabe, parce que Ferre aza na mwa bafan, bafan baza par rapport à le grand Mopao, hein? Vraiment aza na masse ebele na baautorité na banini. Makambo yango, yango eblokelaka bato baporte. Yayebi ne makambo wana te. Suite ya polémique moko, bakokende place moko boye, moto okonzi moko mokangele yo yo makaka na bango, mo explique, estresaka bato. Yango moni ye alingaka lisusu mpe polémique te. So otali ye bien, otali ata bato na ye wana, basoda ne bachange ligne, parce que le grand Mopao, quand il s'attaque, lui, biso lia tokobima, ezala mabe. En plus kaka mabe wana ezwi yo monde entier, parce que ta famille aussi va te déranger, vie na ye komi déranger. Moko okende olia na kotana boye, mokonzi moko ayako mogangelo di petit, omona général moko mogangelo, okompa. Ah, donc mboka ya Koffi na likolo, Nzambe na se, le grand Mopao. Pourquoi? Parce que le grand Mopao a eu le temps ya kosala banzembo ebele ya kitoko. Baoyo baolanda lokolo ne, omona après 10 ans bavie na biso Fally mpe ezala bongo. Donc soki omeki na ye, yo moko ocomprendre te, vie na ye ekomi raccourci déjà, ekoma bongo. Omona bamisien mosusu, omoni basese lefe esalama mingi. Omonake so oke na Douala, boya biso, e toi, toi, tu es impoli, ozomanke yango wana mabe. Yango toboya yango. Omoni lelo mpe ezorene na musique, muna moto azosala boulot na ye, muna moto azorespecte coin na ye. Donc voilà, esengo eza kaka asala nzembo abe lelo Robino asali fierté. Félicitations aussi à Robino Mundibu. Ah, félicitations. Mais, oui. Merveille Rambo, tokota na mwa mosusu, mwa message oyo MG 30 alobaki na émission na ti lokole. Vraiment baye balandaki yango, esali vraiment pas, parce que MG 30 azwa na bainquiétude mpona Cindy Le Cœur. Bozo étouffe Cindy, asala mosala na comme il faut. Donc Cindy po abima, il faut bopesa ye droit. Donc nakoyeba nde permission mpo abima, bino moko boye Koffi Olomide ka Cindy moko abima, babete. Abima, akende wapi? Babete musique comme ndenge. Mais moto azosala album, ah, est ce que MG 30 na Cindy Le Cœur, bato excuse nga, babotama mokolo moko? On peut être des amis, bakutana na mokili, mais tobotama jour moko te, baa na différent date d'anniversaire. Bango mibale babotama mpe na papa moko te, ocomprendre? So toke au-delà, baza bamaster, mais baza famille moko te, ekolo moko te. Donc quelque part muna moto aza na chemin ya droit ya kolanda oyo ye alingi. Pourquoi ya kosacharne boye? Ceci réellement le cas ozoloba, je suis désolé, mais je 30 avec beaucoup de respect, encore énième fois. Faut plus faire ça. Omoni Cindy aza sœur na yo, aza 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 sœur na yango, a se sentir léger kasi te. Pourquoi pas Cindy azobima? Abeta ndenge esengeli parce que peuple mpe eza besoin na ye. Ye moto azobima, azobeta wapi? Mais j'ai 30 comme yo olingi Cindy, yo exemple nini opesi? Mpo yo déjà obima, yo moto obima, obeti wapi? Non. Problème eza nini? Baza na même nini te. Ye peut-être azosambrie na musique. Asala succès lisusu. Cindy wana olobi wana aza na baréseaux sociaux te, soit disant ndenge oyo olobi. Mais wana selon ye, soit disant oyo aza na nini te, mais Cindy, moi je t'informe, baprésident balongolelaka chapeau. Tokendaka, tobetaka na Afrique, bakonzi bavandi, tobetaka nini so atiaka atiaka ye moko awa. Cindy Le Cœur ya concert au Grand Hôtel, tomonaka scandale, scandale. Ye moko yebisanga fi nini atiaka ye moko mpo basœur chrétienne, ye moko 50 $ abuki salon Congo. Donc c'est à dire quoi? Atika kosala bongo, ezosala mabe. Omoni, moi naza na mposa oloba nde mabe te, mais nazo respecte mpo aza être femme, amitia na place na ye. Ocomprendre lere azoloba bongo, ye azocomprendre te. Adiembela na nsima Cindy te. Cindy apesa chance wana lelo te. Ye asala deya baalbum. Cindy apesa mpe Cindy. Cindy aza na travail, azosala baalbum ya ye moko, mais na Quartier Latin basala yango après. Je pense pas ata Cindy ezango azalaki ye moko vraiment album nalinga asala featuring na MG 30. Non, Cindy a un nom na musique, balukaka poids, comprendre, mais faut ozala na maîtrise. Musique eza monde moko boye, succès ezalaka, succès ekimaka. Cindy aza na force moko, azoconserve succès na ye, c'est grâce à Koffi Olomide, le grand Mopao, po mpe aza doux, azolanda carrément, aza pressé te, baza éducation moko te. Toza mpe na besoin Cindy Le Cœur yango alekaka ata na biso bato ya presse en ligne oyo, alobaka ata na biso. Cindy, ata conférence de presse bosalelaka ye te, bokanga ye kaka na boye. Ma chère, na Hôtel du Fleuve, combien de conférence bafait tosala? Conférence de presse ezalaka soki album elingi ebima. Conférence de presse ezalaka soki album elingi ebima. Cindy Le Cœur, il est en préparation, en pleine préparation album. Azosala album, bato bozela. Ngai nayebisi bino, akozala na besoin na bino bientôt là, parce que botika se concentre. Alingi asalaka nde bato moni. Il a fait lelo, atie bar likolo, atia molunge ana mposa asala nzembo eleki molunge, comprendre? Voilà, eza molunge, eza baleka bajino ya bangobila. So alingi asala nzembo eza na bavaleur lokola bajino bangobila. Il faut lui, grand Mopao, quand il fait son album, ezwaka ye moni légende bande, moni légende ezwi mwa temps, parce que le grand Mopao, du jour au jour, azo se concentrer. Donc il faut temps se concentrer. Donc voilà, peut-être grand Mopao aza na visibilité mpo ye déjà asala baalbum ebele avec succès. Ye eza premier album na ye, faut aza na temps. Bato bazela ye, bokozwa ye, bozwaki dene baémission. Voilà, bozala face na ye, borépondre, répondre baquestion na bino tout. Aza star, aza artiste na bino congolais. Presse eza presse, etambolaka communion na baartiste, donc aza toujours na besoin na bino. Voilà quoi. Merci beaucoup, Merveille Rambo. Tokomi mpe na biso na suka. Mwa message na yo na bafanatique et puis Message ezali mbote. Botiaka batitre bien. Tosololi awa, tofingi mutu te. Prochainement, mpo olingi tosala émission no, tosala. Moni nga nasala, nakimaka baémission, nalinga kosala te mpo na batitre. Botia titre bien mpo émission mamo nalobi eza bien cadré. Donc voilà, napesi mbote na bato tu baotala nga. Namoni mbote na ye moko, hein? Jojo Ngwewa de Jobourg, le boss Jojo Ngwewa, le boss Kaya Kaya Musha, le boss Joseph Berthier, le boss Kamanvwama Jacques, le pétrolier Nero Kamanvwama, le boss Guy Bouchiri, hein, namoni su natali mopanzi, grand prêtre de prêtre Rodolphe Tumba ya Nene Consalves, Clarisse Kolela Baron bameka bakangama, pesi bato tu balingaka le grand Mopao mbote. Donc voilà quoi, biso toza na biso. Et sans oublier le ve nanga Sandra Kazadi, lisasi. Donc ve na ndenge akine, voilà, bajika bayebele, mais tobunda kaka. Donc voilà. Merci beaucoup, Merveille Rambo. Voilà, donc nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Donc merci beaucoup à Maman Rosette Lafleur d'Ambou de prix Allemagne. Merci à Igor Mitumotema et Denise et Fabiano. Merci à Richie Kapinda R9, Yolande Dikanduna Katia Milouz, Toto Rajabu. Balobi un bon tonton, hein, na Belgique. Donc moi na bata maman et Nana. Balobi bota boga pose la fière esalaka mwa be. Donc merci beaucoup à vous. Bosabonner massivement na chaîne na biso poto. Donc totravaille ndenge kaka bino bolingaka, tosalela bino mosala ndenge bolingaka. Bosabonner encore. Merci à Cédric Lema. Donc Cédric Lema, namoni Toto Rajabu, mwana bato ya mama, mama eya nana, eh, mama enana. Donc bambote na bino bisika bozali. Bosabonner. Tokutani bongo à la prochaine. Bye. Monde entier botalelanga. Congo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois-ci Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotempérature.com Pour nous, information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika.